Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino sotou ba yeboli na maman ya nitu. Na pesi bino mbote mingi pe merci. Na bino nye sotou ba yeboli disfrouzata. Na bino pona kota na topo na koyo kanga. Sona bino, alo, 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 bonjour. Ba na bo benga ba mama, ba mama bo benga ba papa. E misho na bino yangwe bandi papa nou pou le mariage. Ensemble, suivant maman Eliane Nitu. Nga yo bino maman Eliane Nitu, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Et vous, de votre côté, faites-moi savoir si vous allez bien. Boni, est-ce que vous avez malam? Vous allez bien? Eh oui, ma vie, puis faites-moi savoir si vous allez bien. Vous comme la comme la ngai ne ba ki ba ndeko na ngai ba e ba linga ka ngai ba o ba tala ka ngaba ma lamu de saka esengo ya motema na nga. Mama Chantal Kile na moni mikolo obungi makasi na zo comprendre te ozali ito ozate. Eh boy, ma Chantal Kile, ma vie, puis mama Chantal. Na Irlande kuna wifi za sote katani. Ah, ba bisou et belé à ma famille du cœur. Hein? Famille du cœur, on a pas si bien ba bisou, mingi. Yanga, y a pas si peu, y a des mots, y a bé, y a Zachary. Oh, les qui m'ont, je te fais de gros bisous. Ba bisou et belé, ma titi l'angolaise, la fille de ma mère, je te fais de gros, gros bisous. Y a mette nanga na Toulouse, moi, c'est abattu à papa et deux y a wakana. Eh, y a mette nanga. Chelanga papa nanga na seli peka ningo na sika ningo mesana ko chayo wana. Ya mette o le kinaot. Ba gros bisous na bino tu. Mama e jeni mongay, je te fais de gros bisous. De dedans, yang la kati. Mama e jeni mongay. Ba bisous e beli. Lisa lis fami du kyo. Na pe si bino ba bisous. Mingi ba mama longonya. Ya mari po lumbu e. Ya ya moto. Je t'aime beaucoup. Na linga bino mingi ba e banga. Lisa lis fami du kyo. Bon moko toujours, hein? Bon moko kaka. Maman Guylaine Moussoba, Mikolo Oyope, Oyoka Nte, Fifi Kachunga la secrétaire, ba gros bisous. Moi, en tout cas, Carmel Lukisu, ba bisous na yo Carmel Lukisu, ba bisous na yo na Clarisse, Clarisse Kongolo, je vous fais de gros, gros bisous. Bon, embrasser un panda le bota moubimba. Bon, quand ma kaka monte ma ki, ah, ouais, pa ya maman il y a ni tout, et zala kaka bouye parce que, ba oboye ki na tanga ka bango bino so ba famille du cœur na ngai boza ba e banga na linga bino mingi meza na ba e banga e lokola ba ya mette na nga na Toulouse ma titi l'angolaise la fille de ma mère mama Christine moi ça ba ta papa Guillaume eh wana suki na bandi boete te na boba silika nga sikona lidanza viki na kamtu akanda tele nga pe muta sanini asilike la ngate so ki oza kotela emisha mumele ya nitu zala na motema yako kita kitisa motema na yo so ki oza muta akanda yeko la kotika kanda mke mke zala na patience la patience eh paye beaucoup lelo mama ile anitu na eto sola na bino eza na ndeko na biso moko ya mwasi komo na mama Karine ye mutabela kinga po pesa ngali solo na bi mama Eliane osala kama kambu ya mabala ya ngona bingi na epsol kamuna nga osola na bandeko oyo nanu baba alite nde baba ke soki okoti zamba nyo ka sina lokolo moko eko pesa mele po mbala sima so koti na zamba osala e kingi po nyoka asos na lokolo oyo etika la kite cela veut dire que ce ko sozi problème moko songolo na vie na yo to ozaki deja na libala moko boyo libala wana okuta na ba problème ba obstacle to nini mbala sima soko bali faut sala attention pour que makambo okuta na kinongo na libala liboso ezongo leso na libala ya mibale te problème na eza nini ya mama Karine mama Karine toza na ana kati ya mboka poto mama Karine na vandaka na Belgique ye mtu abinga kinga po ebisa nga problème oyo ya zana ngo aza na ye mapasa azali na ekolo oyo to bingi ekolo ya baluba Karine eza kombo ba PC mais azali ni pasa na koma mapasa ya baluba eza kambui na kango après bazana ba prena na bango mama Karine ebisa nga ke mama ele ya nitu na zaki jeune feeling ba jeune feeling surtout ba kola ka neto zala ka po azane pe na noa mama Karine azana parce que ana na 37 ans abi na za jeune na ki jeune feeling ba neto ba kola ka na ki poto na koma ki na Italie e pa ya mama leki na ngai na kokoma na Italie pa mama leki na ngai to bandi ko vanda na mama leki yo bika sokumo to yo poto to bandi ko vanda na mama leki na ngai na Italie kuna eska mama leki na ngai azalaki mama leki na ngai pe azaki mwasi ya libala bana na eba azaki mikie nga na zaki na sina koli mama leki ya ebi singa ke mwana nga ndengo ye boye ko vanda na ndaku mingi egoza malamu te ata na bwaki sio me kovanda ah mingi na ndako za malamu te eloko abie ekozala obala popoto ebonga kafuza na mwa eskano ya kochali peka ozala ni peka no la sene ya kolalela alors
yo il faut au bal ceux qui m'ont balayé au bal ailleurs mon ami où ils étaient où ils sont allés aujourd'hui mon bal pour à bal ailleurs tout le monde à côté n'a pas pensé que nous mon bal là où ils sont le quoi ils ont un nouveau paya bah vendre qui na maman qui na yenne bah vendre qui est qui na tonton monko à bande qui couvre tonton Alfred à bande qui couvre nanda pour na bangou à zéro couvre nanda pour na bangou pour na Italie tonton Alfred a zali connaissance ya maman qui tonton Alfred a zali connaissance ya maman qui à bande quoi au tala maman qui tonton Alfred Azalaki évêque na église catholique mais atika ki déjà ko évêque na kati église comme ki citoyen simple. Alors, mamale ki a cette introduction entre tonton Alfred na Karine a 500 ba ki mosna mobali. A solo na Karine, si Karine komoni, omoni tonton Alfred o ayaka awa. Tonton Alfred a sepela ki na yo. Tonton Alfred a mon boulot à basité pour Azalaki na évêque. A cette na église catholique, a cette tika na mosala wana a koma na citoyen simple avant d'aller na yé moko na mo cité. E ko zala bien, le ko la proposé na ka sepeli na yo. A bala yo, ok, depuis nanda kuna yo, ok, nuko vande pa na yo, e ko zala malam. Mon amour, c'est pas tari, eh, proposé ou te pa ya mama leki, na sala nye. Nandi mananga kaka. Tonton Alfred, eko so ane ye, moko kinga na lingi yo, moni ngane na zaboye, na zaki na hako yovre na eglise katolik, na tika na nga, na nige na tika na zoki mwasi moko, to zako vivre na ye, me mwasi ronga na isimba kite, e voilà pourquoi nengo ye bo na sepeli na yo, na bina bala yo. Ok. Il y a des problèmes, mais ça, tu peux pas moi, parce que ça sera balangaye. Tantata, balangaye. Aimez-moi, baby, car moi, moi, ça va se faire. Moi, je vais faire ça. Et puis, ça va bien étoile. Tu peux pas faire ça. Ah, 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 proposer que ah, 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 Maman Karine a béni maman na yena Congo expliquer maman que maman ndenge na za awa na zo mobala linga bala ngai maman ki a présenter nga muta bala nga maman pe na Congo c'est pe bubika esengo ba maman yoso les arani na bali sa mwana na e so ka bali si mwana azo ba koko esengo mokili bima suki a pembe o mema ba koko ndenge slogana biso ba kongole to lo ba kango mobali tonton le frère a bali e kuna na ndenge ya Afrique a bali e pe na ndenge ya Italie. A bali penza monsieur et madame. A tchè mwosi na kati andako. Na kofanda na mwosi na kati andako bazo mwona. Mwosi mwona na makamoni tizera mwa bizar. Er mwa kouta ka tonton Alfred. Aza koloba loba, koloba loba emoko, koloba loba emoko. Aza si pomo ka bon, e mwa loba ka loba gana ye. Koloba mwo eza teke a finga ye, to a bete ete. Ye mwoko ka koza avandi bwa komi tata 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 tata. Komi koloba loba emoko, komi koloba loba emoko. Bon. Mama Karine aza yi ko siporte a mwoko ava. Les hommes ont un comportement. À mon équipe. Et on se voit aux alaboués, basan, quand il y a des liens sacrés. Au moins, la pesa, mon tasseur, le balobaye, mon co. Ah, cela n'a pas été que d'aller s'adresser à moi, si non. Mais à ça, le baloba. Car il y a un bon athée. Trop, c'est trois qui sont maman Malik. Eh, maman Malik. T'as là, Alfred. Ah, à moi, c'est le mot, le balobaye, mon co. Y'a le baloba. Le baloba. Ndenge ni abi okomo na ka vani na ka boata ata tele azolo baloba ye moko. Ah bon eh. Ah esos mama lek. Ata toza na na act. To na livre sacré. Okomo na Alfred aza koloba, aza ko s'adresser na te maza koloba loba. Na mo na ngo bizarre. Mama le bi bon moni ye le ko la zalaka ko e vrai na église catholique. Ba to ba zalaka kuna soki net ba longo ba tiki musala ngo ba sango wana. Bah comme on a besoin d'un moment de dépression, moi que le baloba, mais ça n'a pas grave, t'es à côté, t'es à côté, t'es à côté, t'es à côté. La fin de la pétanité, mais ça n'a pas le moins il est qui de temps en temps. Maman qui a dit non, ça ce n'est pas grave, c'est un mot grave. T'es. Karine dans le bien, c'est qui moi sa prière. Bi, maman, mon ingala, ou t'es qui chasse à la moto, n'a pas pensé à l'eau, mon équipe, n'a pas pensé à la pinza, la bonne de la canara, n'a pas dit que maman, mon ingala, prière, n'a pas pensé à la pinza, n'a pas pensé à la. Alors, n'a pas vendu à Rovanda. Ce qui est passé à ye, boye bazan n'est pas sangana à la boye. Karine a voulu qu'on soit passé. Ah, il y a comme la moutée. Eh, maman. Et là, on laissera plaisir. Mais là, on va avoir plaisir. Surtout, on s'en a dit, on va tout en a. Et comment on s'en a passé. Et tu n'as pas le mousselin à ma casse. Tu n'as pas le mousselin à ma casse. Tu n'as pas le mousselin à ma casse. Vraiment, ezaki kaka na mwa kwa kmo ko boye na kati ya ya bolingo na biso mi bale. Nga de kina kaka ko sambe la banda na ute kishasa na ute kana moto na nga ilo sambo. Na sambe la kana nga kaka. Na sambe la kana nga kaka. Mama tozo vanda na ye, tozo vanda na ye mama. Mukolo mususu mama ili ya niti uwe itini peze kena benga yo pona na ye explike yo likambu o yo.
au solo la na bato au batala kayo maman pour ngai pe na tala kayo na zupe mingi pa na yo maman Eliane jour mususu to lali ka ndenge za kaboto lali nga na za ko lala boy na metu maman na za ko mona nguma nguma lieti amela ngai maman nti nguma lieti amela ngai na ko mona nguma lieti amela ngai bo maman ondielo ko mo etongole nga na se bambinga na metu bou. Maman Eliane, je me suis retrouvée par terre. Donne une personne à quoi que boum. Na quoi maman Eliane et tout. C'est comme si mon talon ou la kinga na mbeto a quitté singa na se. Na te hé, Seigneur. Maman na lamu ki. L'interpréteur pana pe de sa mouine. Na mouni, Alfred a sa ko toka. Maman Alfred a sa ko toka. Alfred a vandi na mbeto a sa. Vraiment ko toka. Kouz mouane ti. Maman a bangi ma casse comme on a le fait de n'a zaki maman a bangaki. Na bangaki maman a bimi na salon maman a bimi na salon na bani intercession maman na bani ko bondela na bani ko bondela na bani ko bondela na bani ko bondela. Maman a nga ton wetani na bina Alfred. Alfred, et nous connaissons où est salamaki na boutou nga na lota ki malamouté. Na lote ki mala mute, ta una lali na mwone ki lokola nguma, alinga melanga, mbala mwoko ndye mutu, mwoko la mwole nga na mbetu, pa, abandinga na mabele, na se retrouve pe, na mabele, na pilisi mwende na mwonyo, na position mwoko ya biente. Alfred alobi ni i, ni o. Alfred atalika a mwasi, Alfred abimi a ki, mwasi atikali, abi, eh, abi tete, na kipa mamaliki. Ake pa mama liki explique mama liki. Mama liki, tala na buta lelo o likambo e kome libiso. Mama liki abia, ta mousse sa ba imagination, abi mama liki ba imagination te mama. Imagination te mama liki, eza penza mama liki amou na ebise na mouna ki amou nenge wana. Mama liki abia, ah, suko yo lingolo ba eza nini. Miliko lo sambelaka, sambela kaka. Mama, na continue na ko sambela. Na kontine na kosame na fanda kana mobali, mena zara aleste. Mama liki koto azwe pisanga lebe o yebite ki aza deja mobali na yo, mobali asa abali yo deja, na simana yendo kwa yako sope mkanda, bongo siko kanisi, na mtu na nga siko mama liki achenga kana mtu ke, na kufanda na saa nini, nazwa mkanda. Poso kina boye mwena zo mkande zate, fona zo mkanda kana nenge ya simayeli bala. Me mama ili ni kande na epso soto zana kata nda, kuna Alfred mama, omona eloko na kolobaloba mama yene yela kayekaka okomonika kolobaloba kolobaloba donc mutu moko asala depression nabengi mama na kongo na bisi mama mama tala ngai mobali ona bala tala boye tala boye tala boye mama lubito sani ni toko taka ba prier yo kuna za na prier ngapena za na prier mais moi na ngai omona za na poto omoni libala baba tela ka libala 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 ka de babiso nyoso to besaka ko ba ko boye te bongisa kaka nenga mama ile ni tuno ba ke ya rifini ngano ndo to ba ke ah pana biso to baby sakate mais ah pana biso za kapona ko bongisa ah na popone pour le mariage to panza kate mais to saka nini to sangisaka. Mama kuna pe aza kosala ba prière. Mwana pe kote Karine aza kosala ba prière. Elo kwana yangu mwana sani ni eleki. Ale, bavanda ka mwasina mobali. Mukola mususu abisinga mama Elia nitu. Alfred azaki na ndaku mwana azaki na ndaku tenga na bimaki. Na yeko zonga mama Elia nitu. Ewa na zongi. Na kuti tala papier Alfred a ko makambo Alfred a ko makambo makambo na ye ya ba pact na ye ya makambo na ye tango azala ki soki ki re soki évêque Alfred aza ko koma mama akobitala papa soko ndinga ko maki yango wana abosa na kiango do aza ye aza ko koma makambo na ye do aza ko koma makambo na ye ndenge tango azala ki na kati ya bakisango na ye tu sabo ina bobo ina bobo aza kokomana na kati ya ba papier moi ça bimeki neto moi ça zungi Alfred pa bimeki ya bosa na ki ba papier ole likolo ya ni likolo ya mesa ta mo zungi atali ya mo eh ameno est-ce que Alfred mutuneza malamu ndenge nini ba makamba boye o asomo somo bwana kuta na kati ya ba papier ndenga komi bwana moni ya ngosomo
nabenge nake pa mama leki mama leki tala Alfred nakuti ba papi moko akomaka mama leki abi esala na ngwe lokote ezala ngo problem te ebongo esali nini yo yebite ba ta l'église catholique mingi ba sala ka ba depression wana ka réponse ya mama leki osala na ngwe lokote mon côté eza problem te nzoka mama leki ayebi bien ke Alfred asala depression ya makasi. Dépression, il y a ma casse, c'est là qu'il y a évêque, l'église catholique, à l'eau déjà. À cela, ma dépression, moi, si on a eu un libosso, à bouillé qui est capable de nini, babilo, kouana, oyo, maman Karine, à kouma qui n'est ni koumona. Maman qui paye, ba qui a eu. Mais maman qui pour nous vendre, n'a moins d'un déconner, n'a pas de vendre, pour nous couper à charge. Ya kurana mai ndebo yibika na poto nenge zalaka. Yango wana alinga kite Karine avant na kati anda kuna ye. A prefere ki Karine a kende na yata pa Alfredo Mutu. Esa la rate po abi maka na kati anda ku. Na ye botala mitema ya biso batu nenge zani. Uyebi bien situasyon mutu nenge zani. Alors, na kovanda, Karine akoma kovanda avec la peur dans le ventre. Akoma kovanda za kubanga, akoma kovanda za kubanga, akoma kovanda za kubanga. Eloko ya mwona ka wana, ya nguma, denga mwona ka nguma, aligine tia mila ye wana, Karine denga mwona ka wana. Abia mwona ka nguma ya kari kwa na ndoto wa, me oya turo, ezekia nguma te, ezekia visa, vya bi mama elia nitu, tolali buwe na mobali na butu, mobali alamuka bali kwa etrangle ngaye. Abani kwa etrangle ye, ya kubo, mapenza bando, mwaya mwasa sali makasi urape, kwa sali makasi bi mama na bi, mina kena kuizi na zinze te potopo, na fungula ka poti na butu, Nakima, nakipa mama leki. Akeye pa mama leki akimi akeye pa mama leki. Mama leki na ebisa ka otale lo Alfred alamu kipo asa nini a etrangle ngaye. Abi mama ili anitu. Mama leki na msu malikiro bongo. Oh, ezala ngoye lo kote kwa etrangle ete. Ezala er moko kama kama mutu nenge saka nini. Mutu nenge ta mse buja wala mwa mke kaka. Arozonga ne normal. Ezala ngo problem te. Azongi sosu Karine wapi. Et pas Alfred. Karine a zongi les sauces. Pona maman qui nini, a zongi se pona. Pona nini place à Rokende, ezate. Alfred va continuer. Kovanda na mwasi. Comment yon mouto sebi ke mouto sa la kaba dépression? Mouto ou ya sa la kaba dépression ke nou kovanda nena nene ki mwasi na mobali. Eza jete ha. Amo kouye bate, men sou kouye bi. Nana ko risque atako to linga mabala ngo atato linga kama bala ngo Karine lobi mko musuma mele nitu kaka ndinga na lotaka nguma wana ayaka alinga melangai ndoto wana susu eloko wana susu ezongela nga susu pour la deuxième fois nguma wana lisusu ayali susu mama Eliane po amelanga mama na lamuka na bandi prière baby ke mama Eliane ko bimona bimaka wana mama kaka na ni papa na bimana kenda Alfred atikala koma mukanda ke na mekio na meki na ndenge nyoso tu a komi na meki na ndenge nyoso tu naza ko réussir ta en tout cas j'abandonne boyo kama lwa kutatikeli mwasi na meki na ndenge nyoso tu na ko kite j'abandonne. Moi, c'est qui m'a qui? A qui pas maman le qui n'a eu? Ou la peu serait Alfred? Ne, bah, qui goya n'a moulobi n'a mou? Ben, n'a n'a quoi Alfred? Bata la souki n'enge nini. Bakuta Alfred a kouma bongo. Kena miki n'a n'enge yon sotou n'a koukite n'a abandonne. A koumi a mouna moukanda. Ne koukindo Alfred a sakanine abima ka bongo. Bakuta Alfred, azo bilamba na ye, atika mukanda bongo na mesa, atika kutu mwana mwasi yango, Karine na zemi. Alfred akina, mwana mwasi na Karine atika, labi na banda kolila, nabi e nganzambe. Nami bate laka. Ay mami lian, nami bate laka ngayi nenge na zawa, na boya kana sala mubulo, na sala kindumba, non. Nipasa na nga bota nga avant, mengana yeko bota na ajne. Neko bota na 24 ans. Li pasa na nga bota na 18 ans, nga neko bota na 24 ans. Pona linga kite na bota, mwana tata, na nga bota kakabana na nga tata, mwako. Paske biso pe tozo fruye a divorce. Na linga kite na divorce, na viba na nga ba konetre, vi oyo nga na zeki na nga divorce, ba pasi yo nga na mwona ki, tango papa na mama ba divorce, ki na linga ki ba na nga ba konetre ngote. Metala makambo kome la kabiso na vi.
libasa na kutami botela kana na ba 18 ans nga tina age à 24 ans tina bala ki na baki nga na ko bota ka so na bali me bota makamu na kutena ngona vi mama leki na ngai pona koboya koboma nga na kati ndako na ye ake ko bali sanga na mobali asala ka depression depression wana boye une église de cela mingi mingi batu bauta kakuna mingi basaka depression ya balobi par rapport ya makambo bamba kuta na kana ngokuna basala ka ba depression abi atika la kinazi abi ndako ane koma kisomo na boye kinabi na fana ndako te ba modelo nga na lota ki ah makambo ne sokana mona ki abi mama ili ani teloko sofa kinga za ki prière donc alinga kya bo mangazo ya na ndenge esprit na bena ndenga nguma melanga akoki komela nga ite a étrangler nga na ndenge ya bomoi wa étrangler nga akoki nga te pona nini parce que na sa femme de prière ye mo kwa kanga biloko na ya koma ki ameki ndenge nyoso akokite asimize la ki nga na mama leki na nga wana mama na bi jamais mama leki yo ye baki ki mobali azabuye mobali ya depression fako ye bisanga ki mobali ya saka depression il fallait ko bwa ki sanga leki na nga na ba centre na ki ndiko na ba centre mama leki ya bisi te omoni na poto il faut sa na mobali alors mobali yango soki omoni mobali ya lingi yo obali na yo to atanga na présenter mobali ya nzela na nga obali na yo po nyo kama te po na poto bonga ka mwasi faza na mwasi support support wane za nini eza mobali me mobali ya ndenge ko bali sama ndeko no mobali ya depression moto o asala depression maladie mentale moto o asa problème pe asa ka la mwasi ya liboso mwasi liboso ba po ya na ka po na ba depression mobali na mali ka nini ya bali sa mwana ndeko na ebo tala niveau ya biso bato Moutou ouye, a sa sala déjà dépression, a sa bela déjà maladie à moutou. A tout moment, koko zon, mbele koko tout ba yo. Ce n'est pas pour yon ba sala ba centre pour na yango. Que ce qui moutou na problème a kene na centre. Pour na centre, ba bine ba ko kalme, ba bine ba ko pese yé traitement et tout. Mais maman le ka sacrifié vie nyes na ye. Pour na nini, ko boya maye nandako, pour na nini, ko boya kora na ye nandako. Via Italie, ça passe. Moi, moi, sa bi maman, il y a ni tout. Na kenda na centre na bote la mwana na centre alors Italie lokola ezala ki ba mauvais souvenir pona ngai mama nitu na makamwa mikanda kutu ya libala mama na tika ki ango ne na kenda na wako sana nini kuboka na Belgique mama me onye mal chance ezo landanga kaka onye mal chance ezo kako landanga mama ile nitu na ebite na sala nini Kovenda na Belgique na boti mwana mwana nga kukisi. Na uti na mwana na Italie mwana kukisi 2 ans na Belgique. Mwana kukisi 2 ans, kovenda penga mwana na telika, mwana kwa mwana kende na 3 ans. Na zala tana mubali mwana kwa na ndaku, mwana amona katana za na mubali na kati ya ndaku mama nitu. Mbalo eza ki ya mama lekite. Mbalo eza laki ya internet, rezo sosyo, Facebook. Mbalo ezalaki ya Facebook mama nitu. Mobali ezalaki na Grèce. Mobali ezalaki na Grèce mama Elia nitu toyeba na via Facebook. Na koyeba na mobali via Facebook mama Elia. Na sali tu. Mune mo yebika ki po mutu akota, ifo mwa. Eloko nzoto kokana naye mutu ti. Mwa sali bina sali ba demarche na nyoso na luke eloko nzoto kokana naye. Nenge toye bala ki na kena nukuna na talie. Na Grèce. Na siko tala na Grèce, mama ili anu tuna zongi Belgique. Na kozonga Belgique na tali, ba konesanse loko akukoka na mama. Na kena tike liye yango. Na zuye toye na Belgique. Mama ili anu. Na ya susu na mobali yango na Belgique boye. Ko kene nga na kenda ki na Grèce, mobali wana zaki na mwasi na ye na Grèce. O babande ko vanda na ye. Me le kou tukute na kine na Facebook. Ba sala nga jeye na mwashi wana niti baza bandani. Ba haba kuzine. Don nenge nga la kende ki wana. Na studio na ye na kuta ki ye nenga zalaki. Azani niti ye moko. Me yana fi moko tukute na kandina mo ito zana ye. Nani o kuzine na ngayi. Na kosumba ya kulia na kosumba ya kumela. Sejou na ngani yosu tu wana. To sali yon ensemble na mobali na kuzine na mobali. Soa dizan kuzine ya mobali. Mama nitu, na sali efor, na longole na Grèce, na memye na Belgique, na bi, na kola, ta mwana kola na nda kwa zala na nane, azala na, mutu mwana nda kwa benga papa, polo kwa zala na 3 ans, azala na muke. Mama nitu, mbali na longole na Grèce aye, to bali kwa vanda na nda kwa, swa diza kuzini, wangana kansika za kuzini,
nzokande mwasi na ye cousine te mwasi na ye mama soki pe buzoba ya ndenge nini mama ili anetu na comprena kite na yebi te banda kotyanga te omoni cousine nanga na ndenge mpaya tikala tala kaka nga mpe muna banda ekoede ye ye mpaza koedenga wana pe mwana mwasi pe aobenga wana pe belle sœur nga namoni ede mpe na mokanda na yo cousine wana sala nini aya abi mama nakamata mpe mokanda na pesa mpona cousine na ye wana soi disant ya mwana mwasi ya ye mwana mwasi ya ye ti na kati ya ndako epa na biso mama elia ni tobandi kovanda na ye biso bango mesiko kovanda kaka boite tiko moto avant cousine wana ya tovandaki na na mobali 6 mois avant abanda kobisanga mpona cousine na ye wana ya mpo cousine azobenga nga mpe omoninga aba difficulté ndenge eza boye boluka ata moyena kotata kuna etu mama elia nitu tovandaki na ye 6 mois mpo 6 mois cousine wana ye sikoo ndenge tozalaki ne wana nakendeki kolakisa kobwaka akendeki na ye deja kobwaka mama ya minene soso ekweli ngai cousine ntango aye aye mpe na ndako tovandi mpe na cousine na ndako 1 mois na ndako epananga mama bato mitema makasi baza mama nazalaka na mobali cousine na comme si rien n'était donc ntango nga nabimaka nanga nakendeka mosala ntango bango batikalaki mwasi na mobali nga nazongaka kara comme si rien n'était tozovanda na biso mpe makambo zo totaka na bafilme abi mama eliani makambo totaka na filme na théâtre ekomelinga mama eliani te ekomelinga moko cousine wana kara mama eliani na kenda musala mko musona zonga na cousine na soi disant cousin bango mibale bazate bakima bakenda na benga mobali désolé ya désolé en tout cas merci mingi na ndengo yendaki ngai me ngai omona kiaki aki na ye cousine na ngata zaki vraiment mwasi na nga merci parce que moto aidaka moto osaka pon oyo edaki nga mpona sala nini oyo edaki biso mpo tokatisa toya na mboka oyo en tout cas désolé merci mingi nakobosana bolamu osalela ngai te mais en tout cas merci adieu ndenge ntango toaka bayanike mwasi oba bayanike okozala chero boye okomi adieu ata bacelanga nazanga mama e mama nanga alisi ndombele mama nga alisi ndombele mpozaka jeune fille yango koba pe mama ti bongo maala nazaka mama mobima azaka mpe kalokwa ye bajeune abakoba mpe bamama e mama eliani tu nalela nano nalela ndenge wana te na vi nanga nini likambo nini eza koyela ngai mama eliani nalela nano ndenge nalela bongo te nalela oyo kakake kolela na ndenge asali bongo Facebook bloqué, WhatsApp bloqué, Instagram. Donc, il y a un peu de exacte. Maman, il y a un petit peu de temps à faire. Il y a un petit peu de temps à faire. Il y a un petit peu de temps à faire. Maman, il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu nitu oyo bato bakanisaki oyo ezalika mobomoi na théâtre te nga Karine ekomela ngai aza mbui na ndenge ya balipasa aza mbui ndoyi na nga nga Karine makambo ekomela nga mama elia nitu ekomela nga yango nazoyeba te vi na nga eza nini nazoyeba te peshe ya vi na nga euta wapi nazoyeba te lipasa na nga moto azalaki motu likolo ntango tookola avanda libala kimia kare lipasa na nga oyo ntango toza kokola lipasa moto azalaki motu likolo nga nazalaka moto ya pio nabaki na kobota bana tata te lelo lipasa na nga aza na ndako ya libala ye moto abotaki avant basentaka ye kutu na ba 19 ans aboti lipasa na nga moto asentaka ye bakabwanaka ye kozwa mobali abale pilo pete na msape lipasa na nga aza bien kare avanda na fuk desida mobali na bana ngambu naza na belgika ya mama mobali te libala te tala makambo nakute na ngo na kati ya bomoi na ngai yango wana yango nayebi so partage yango na bato oyo basaka nini batalaka yo nga nayebi se mama na nyonso solution ezaka ya nzambe mabolongo na se esambela kaka po sans priere na somme rien il faut kaka nzambe nde moto akoki kodelivre na makambo oyo nyonso abi mama na nga alelaka ntongo mpoka butu moi lisumu euta wapi oyo ngai Karine
il faut na souffrir boye na vie na ngai mon bal ya liboso na zo liga bomanga alinga bomanga na ndenga buta ko kita lukinga na ndenga moyi amoni moyi tatiki ngakei na kende ko zonga mona bite na za la tana mutu na kende ko linga sumo bal na Facebook za na Grèce na seli ba da ba les aller retour ko kende Grèce ko zonga ko kende Grèce ko zonga na bendi nzoka muto bazaki na ko mkuzine anzaki na mwa sina ye il paraît ba to bazana ba Grèce ko to na ba Turquie ba ko za bazana mwa sina mo bal yo muto lingi mo bal na Facebook o bi la mo bal mo za na Grèce muto ko présenter ko no le ki na ngabo ina rien mwa sina ye me bazaka la ba je bazulu kaka ningi na sana nini ya kolonga ba Grèce pona ko sana nini ko katsa ba koto ya ba Paris ko katsa koto ya ba Belgique ko kende ba Allemagne tout ça donc ba ko yoka na bango ba bombi PSG na bango nzuka bazana bango comme un copine voilà ma kamna na so binona poko ya lelo yango wana bo tire kaka leçon yo mutu linga mbali na ba Facebook sala ka attention oke ko linga mobali o na zala ko sambila o na église bo lukape o yeba ye malamu mutu o zala nzambe na bomo ina nzambe na batela ke soki o zala nzambe te na bomo ina soki satan ye akozona facilité et loko Karine esungia le bibi mama parce que nazamo mutu mabondeli malgré bo tout na nga soki mal chance na za na ngoke ba posa motema na nga na zozo wate mais na za muta mabonde li nzambe abate la kanga po na za mutu ya mabonde li bongo soko otali foto moi si ki toko moi si ka quand je dis moi si ki toko moi si ki toko po na lelo en tout cas to soki wana bo posa na te na yepse kuna makamba ba orphelin boye de musapi moko esukula kelokite nazo baki ngai peza banda awa tina ba desa munaka mutaliboko na 17 tsani kaka naka mutatintsani naza ko senga bino lisali sipona ba orphelin komo na ngo le cri d'une mère association Eliane Nitu en tout cas boye de bana bako kolia nga moko naza ko bongama makolo eza na nzela nazo lingana kende Kongo soki nza ba permettre pona Noel awa nazala na bana wana bana na biso to so benga baba orphelin me baza bana na biso mona soko za ni bom azaka ya mutu moko me soko abotani akomaka ya bantu nyoso koma ka mia ya leta akomaka mwana ya bantu nyoso boye tengai oza na 1 euro oza na 5 euro ba bonne na nga boza ebele ya famille du cœur boza ebele bantu bolinga mama ile ni tu boza ebele numéro de téléphone na ezali 06 15 31 69 90 boye tengai na sengi bino bilamba te pona komema mabo bakilo te boye denga kana mbongo aza na 1 euro 5 euro di kaka ndenge motema ne kosepela ke bana bazali toza na de na ba nourrisson jusqu'à à l'âge de 16 ans de bana bazana orphelina wana nazo vraiment la besoin aide na bino lisunga na bino vraiment ikosunga tango na kokende boko mona ba image ndenge nini na kotika biloko oyo mbongo bino boko tinda pona bana balia bakolia soso bakolia ngombe bakolia misili mikungu misili na mikungu te na wali nabona ne misili na mikungu ba wali yango te ba wali yango asosa na ngombe na mipanzi baba linga bakwisi na mipanzi yango babosa nini bakolia bosali sa nzambe akokanisa bino awa tobokaka babiloko na kati ya bapoubele me kende Kongo tamo na ba orphelina okoloba te nzambe merci po memanga na mboka lakulu lelo e le miel pasi eza na mboka nato surtout bano bazanga baparent pasi eza makasi que dieu vous bénisse god bless you Mungu wa barik, tatanza mkalo saku muna. Mama ya jeni mungai. Makopa demu. Demu, makopa na milisoi. Makopa, ye msapa mungai na milisoi. Papa mungu ya momo, te ya momo, te. Papa mofa mungai, po ya momo zaka ya mwasa. Na milisoi bo indeni. Baya, na umbea utike la mama ya kumela. Mama ya jeni banzungu mepi bandi tika la atile. Ba na umbea utike la mama ya kumela. Perie na nganga ya mela, perie. Bari kipeye pena banzungu. Nzamba ni mechine ba bitu boss. Bye bye.